Ne ba luka libiso solution apesa biso préavis et puis aluka libiso place ba pesa ka 3 mois ba bimisa ba tout brisque maté service habité zali ba pesa so tant que maman boti l'état aluka la biso solution soki te ba kuluna to ko sala basi na mibale belé to ko yiba le pilier qui soutient ma vie. Jésus, tu es le pilier qui soutient ma vie. Précieux Jésus, le pilier qui soutient ma vie. Jésus, tu es le pilier qui soutient. Mbote na bandeko nyonso bomesana kolanda 5 TV balobi chaîne ememela bino ba magazine bien ba émission bien ya mbalo Ramazani kitoko atomboki na lobi mingi na olobela siko ne mikolo ba événement ya Afrique magazine nanga o bino nyonso bo s'abonner belé na 5 TV bozanga magazine ote tala ndenge journaliste atemi le rôle pemé na volcan balobi wenze oyo bomaki ba mama yango yo bakonza mboka bazi solution balongola ba mama na ngambo yo ba mama pe batomboki bino moko bozolanda ba dégâts oyo Ramazani kitoko azwi na bino ensemble bolanda pe mbele ya ba mama na tambola kibongo na les grands caméramens babili se polo na kotala ba image HB to découvrir la bino ensemble reportage avec HB reportage ko pesa bino solution na tongo tomoni soki mama lili so mama lili wana aye awona mutuka na basoda na bantu na ye babandi ko buka bandaku babuki tina bandaku ya bato ezake dépôt eza mabele mais lokola bandako eza na ba mapangu ya bato abuki bandako ba masango ya bato ko bwaka ngo na se mususu ko tena ba dipe na bango bazokende nango toyebite nde makambo ane ministre intérieur alobi basala nango ndengwana udie burukumesera alobi basala ndengwana tozoyeba te nde loko tolobake wezo babongisili bato eza wapi yake soki obengani mwasi na ndaku opesaka ye mbongo wafuta transport akende pa na bango be awa bolongwa tokende na wenzi wana eza wapi wenzi ndeko bebise biloko ya bato oye moto bango moko nde basala babiloko wana bango moko nde basala babiloko wana bango moko eza mutu mususu atumbi biloko wana bango moko désordre eza te bango moko biloko oyo bango moko nde baye kopanzango après batumbi na biloko moto eza ke population esali désordre te moto boyi te ezela na tuna bango lokola na eko na est mikolo nyonso na est bazoboma bato zela na est bazoboma bato chaque jour mokolo nini bakenda na bamboko wana ke bato balongwa na mboko wana po parce que bazoboma bato parce que makambo wana esala makaka na nzela mai balinière moko boye uti koboma bato soki 800 personnes mais pona nini bazopekisa ba balinière etambola na mai te tomonaka balinière ezotambola na mai oyo eza accident esalami eza kosabote babiloko ya bato boye te nde biloko na lina loba ya kwana asalele biso wenzi atike biso toteka asalaka wenzi tomoni wenzi après tokei na wenzi wana alakisi bato ke wenzi yango soki kosomba tosombi la place tobandi koteka te problème yango wana tokotangisa bana kaka na mbongo bawenze tokotangisa bana na mbongo wenze tosala makaminera na mbongo wenze siko tokende wapi babi wende kufa me toyebi te so gentiment revelation alobaki bongo gouverneur so alobaki bongo pe te eza makambo na ye me gouverneur etenge alobike biso tolongwa alukela biso esika oyo biso tokovanda po mbongo oyo biso kofutelaka bana classe ye so aza mpona biso nze mpe toza mpona oyo bana baotanga na mbongo oyo kaka so biso totangisi bana te so bana batangi te ye mpe gouverneur mpe akomona na pese na misu na bato mpona nini tokoba bakuluna mboka na biso baengie bazowuta mosika baengie bauta mosika bazoteka baengie bauta
biloko musika baoteka babiso bana mboka bakomisi biso loko bawumbu mpona nini ata bino moko endi ezowuta musika bana bawuta musika baoteka me biso bakola mboka tokomi lokola bawumbu mpona nini ata bino moko okende wapi bakonza mboka balukela biso esika biso bakota biso po biso kozala po ezaka biso lokozala boye te ata mote esimba te biso towana bandako tofuta totangisa bana ya boye esika toke wapi. Bonjour maman. Bonjour papa. Oui maman, expliquez-nous comment qui ndengeni ndengeni timote bandi boye bapandi bino c'est que bino nde bozo menacer ou bozo que le gouvernement te papa biso ne toza boye toye koyaka siko tokuta moto ba depono so bapandi tochi ndako biloko na biso batumbi bapandi baseta nguba bamasangu bafufu nyonso mutu nyonso azwele ko te mama bazolela bana bazolela tokata ponge biso 4 toboki nduba totema na baba toki to luka mbongo lelo mwana nga paza bien libana biso biso ba luka mbongo me ba porter ba suka miso ba yeba misa maboko te abika musala ko mema siko na ngora o ba to luka wapi ba ko maka mobulu matadi ba beba na bakuluna ba ntia ba sima machete ba boto to mbongo na butu siko nga siko na boko te na njoto na nga nazaka anateka baso saka wonjela biso bapesi bino esika musu bapesi biso esika te esika bapesi biso ata loka to bapesi prevu le côté ata lo bapesi te na lingi na teka na tika na zana na via mobulu te na bata ya bebe na ngai mama papa bonjour papa. Bonjour papa. Maman. Est-ce que l'État va te libérer pour la dégâts ou te ça la maman va te verrer pour que baso pas de la santé na bino mais bino bozo tomboka pourquoi? Papa, malgré ça qui est pour combattre la biso. Façon bazo memelango eza yango te. Eza yango te ba memelango na ndenge ya kuluna. Siko soki soda sali kuna, siko soki civil asali kuluna bakoloba nini? Yo moko ko si soda ozo sala kuluna tala façon ba baby si biloko teka na bakati ya dépôt fallait ba soki keza bongo ba bimisa biso na ba dépôt fallait bongo sa biso place ba memi biso na place ba sengele ba tia biso poto ne koteka ba memi biso place te ba bandi ba to na tongo to teka ngwa ko teka ezate ba tumbi biloko ba baby si biloko to koteka ndenge nini papa procédure ya kolongola wenza mataki bala muto yebi yango ke projet za fuma mataki bala elongo e ko kutana ke makamba ba kufi batamba kufi pe na kati ya dépôt te ba kufi ya libanda ya dépôt biso na makamba courant ezani soki balobi azopona makamba courant o singa courant o seke fuba na kolongola a partir ya zongo kuna sike po courant o eleki kishasa mobimba soki balobi na matadiki bana na badepende bacourant singa courant eleki na perdre parce que na teki te biloko ebebi bango bepanzani masala epanzani te papa bato sutuki na ntango baye balandi kopanza sa préavis ata locataire bapesaka ye préavis liloba na ngai suki eza papa balukela biso solution balukela biso esika basengeli batia biso tozoteka na kati ya badepo balukela biso solution place bakotia biso tokende koteka Mbote papa. Problème ngo ezali. Papa na kande ngozo mwende batondi boy. De tozoye bate kezo tomi tune ezake babi policier abatela ba civil na biloko na bango. Mais oya biso policier azende ko détruire biso na ba biloko na biso. Azopuma biso moralement, physiquement, et spirituellement. De tozo kufa moye za susute. Papa mboko mbali basala li susute. Le to komo to susute mbali na bambetu toke ko luka biso basi. Soko bana ba otanga kana mboko biso to luka, bana ba ofeka na mboko to luka. Soko boye to suka wa fin du mois pe yango ya santé tamo na beke na police batela batuna biloko na bango eza ko batela te we sende ko poma police tanga bika so batela nga akoya okanga biloko nanga ayibisinga mama longwa eza ka zwinga emusuna ko buaka batunizo neti ngana ya shock na mpenda ba buaki na tongo ya ko buaka po bazo ka biloko nanga tala sac amoni saki na tike na telefone mbongo langa niti nozo mwa nzamba lola oyo siko boye musala biso nini mokonza mboka tele biso makambo to koka sto to lembi boyete mokonza mboka yo kambena biso
eza malamu te toza kota bana lobi lelo élection ezoya siko biloko boye malego bose biso ngayo naamona Mobutu naamona 1984 naamona Mobutu maaki tozalaki mwa age mokie me makambo oyo totikala komona yango te Mobutu abanda kokota na bawenze ye moko soki biloko eza chere atala oyo bobokitisa bozongisa boye makambo etikala kosalama te mais leta ya lelo aza su leta ya malamu te mosala naenda koboma population siko biso elinga biso tokotyango epai ya nani biso toyebi ke polisi abatelaka biso mais oyo asu kobatela te papa tokoka te papa boye te bokonzi aluka biso solution kese nangi natuna papa basolo babotela biso babiloko ntango sikoyo azwi basango na nga mosusu atumbi mosusu atie na jip siko nakaka kima na jip ake nango wapi boyebisanga nano gouvernement ezoyoka yo okoza solution azwa nde solution parce que tokomi boma eza bato misusu mibale ya ntongo bakange baza na hôpital po batuyi masango na bango 2 sac baza na hôpital sikoyo soki bakufi oyo bakufi toyelake po deuil national bango sikoyo baoyo su bazokende eza malamu eza malamu te mokonzi moko te biso likambo papa Fati Beton tozolela papa tozokoka te wala biso likambo papa papa eza pasi mingi eza pasi mpona leta na biso eza pasi makasi na kotala pene tala wenzo vraiment ndenge ebebi mpenza donc bazobeta na bamama kokanga bango koboka bango na kati ya mutuka bamama basali eloko te bamama dabord oyo bakufi kuta ole bazala na mawa na biso baza na mawa na biso te bazokanga mama soko deklare likambo kaka boye bakangi na biloko na yo babwaki na kati ya mutuka tala nde nazoki awa Molière aye tosolola na ye baye bakangi Molière tala nde nakomba koesenga na kati ya presse nazoki jeune na kuta ya kozoko nde eza boye po toloba na Molière te makambo oyebana te babi batika biso kaka ndenge wana soko wenza ngo bazolakisa te bamama bazolela basaki ya biloko nyonso batumbi babwaki soko bapusa liboso na mama basaki nde bapanzi na banguka na masango na banini basangisi bazwi bamesa nyonso batumbi mama otelema na balabala kaka bakangi yo oza na eloko babotoli yo bato kotambwisa kobotola soko toketekela wapi wenzango eza wapi balakisa biso wenze badepo nyonso batumbi baremerçant baza biloko na mama batela wana badepo soko bazwi badepo pembeni na yo décision finale na yo olela na mokonzi mboka basala nini mokonzi mboka alobaki keno le peuple d'abord wapi yango wapi le peuple tolobi Kabila zonga mboka ekufi papa papa nga nalobi boye ye kaka président na biso alobaki le peuple d'abord yango eza wapi lelo tozotala ya alobi akangi badepo mpona accident oyo estce alandeli SNEL alandeli SNEL te mais aye kobrutalize biso bamama même si biso na kati ya ndako tofutela so moto olingi obimisa ye na ndako pesa ye garanti opesi ye préafi toye lelo na kati toye na ntongo lobi bayaki deja kolobake o ndenge eza boye bokoteka te balobaki teke bakuka boye nga na komi ya ba 4 heures naye kokutana ya basoda vers 5 heures babandi kokota kopanza kobebisa biloko na biso tozwi ate eloko te eske ndenge tozomemela makambo yango eske kuluna ekosila mibali na biso baza baporter mibali na biso balukaka ka awa biso basinga naza veve natangisa bana na ngai kaka na mombungu oyo bapenalize biloko na nga babebisi nde balukeli biso solution apesa biso préavis et puis alukeli biso place bapesaka 3 mois babimisaka bato briskement te service habité ezali bapesa etanke mama moboti leta alukela biso solution soki te bakuluna tokozala basi na mibale ebele tokoyiba ambote ndeko na ngai na ye na wenzi na otala bandeko bakufi awa esali biso pasi leta ye kobengana bamama boye tosepela te bapesa bato ta 3 jours bolonga biloko na bino bango baye bapanza biloko bamama misusu bilo mosusu badefa mpo bakomesa bayebani soki bateki bazosimbongo na bango mamileki bana balie so bango bapanzi biloko bamama esali so pasi bamama bazolela misusu bakangami misusu batumbi biloko na bango ezali pasi mpo na biso bana mboka eza boye eza kitoko te banalobi wenze eza te
Bon ba ben maman so maman ngene ko teka place nini. Ba luka wenza maman ngene ko teka. Chatoloba. Tata, bonjour. Bonjour. Likambozani na kata wenza tant que yo jeune to bi ke ba jeune ba koma avant dia tiena e programme yo na kata wenza participer na ba maman. Ezani. Na wenza biso to ba décharger. Ba depo bo mona yana bikisa biso. Biso mutana pesa kolela te. Misale zate. Ko so fa na ndako kolia te. Faut le matériel ko mo lo kolia. Tana depo bo ba depo to buki. To ba to kimela wapi. Mboko esa na pasi. So bimito kolia te. So ngozono propre boye, oboyino ba misala muso elinga ozaka décharger. Ah bon, so na osala musala zate ba compagnie zate. So na osala nini yaya. Eh yaya, fana luka. So na luka te bana balali nzala. So na bimite na tekata mai te bana ba kolia te. Fana bima pona luka pona boko la famille na ngai. Na boya kuluna na boya bitumba ngala luka na para na trois bana. Basi mi bale mo bali maka. Ah ya boso tembo to kolia ndeni Kongo esa boete yaya. Dernier amona tanke jeune na kata mboko. Dernier mona ngesa ke ba pesa bien ya kotekela. Ba tsaka be na mama po ba mama ba boko na biso. Biso to boko na mama. So ba benga na biso to suka wapi. Mo konza mboka tele biso makambo to sa ba kuluna to nini. Bonjour. Atanke papa moboti to moto. Eza nini? Talisa na bande bazola ndo kasi nyo atanke papa moboti. En tout cas, regret belé, biso de lukana matadi ibala. Tano na tiki ndaku na ngana bana. Na yoko lukana matadi ibala. Tongo pokwa to lukela mbongo awo. Ba mama o ba panzana ba ndo apesa biso 10 francs. Lelo Congo lelo mbongo ya la suite ke ndenge ala circulation kala. Mama sombinga ngana sombi mama mbongo zo tambola maga bongo. Makomi a siko na kuti pena bazo buka bazo tumba na ba mesa ba mama na masango ba mama. Na moya ko sala autrement ezate. Siko ngana wuti ndawu na bino luka mwa kwanga awa. Isika luka la kwanga ngosi ba panzi no luka kwanga ndenge ni. En tout cas l'état a tel biso makambu oyi. Wenza malunga ba tana matadi kibala awa ezate. En plus matadi kibala oyi yebani tina mikila ba paya. Wenze oyi. Alors tiki bazo panza ngoboye ba tchate logo te sika assurance ba mama ko vanda pona ba teka po ke ba boko la bana bango. Biso ba lelo ba papa to sala soute to comment on moi impola côté ya ba mama. En tout cas na ki douleur makas gouvernement atala makambu oyi. Na tanga mobutu makambu ezalaka te. Tant na temps oyo pe ya fati tout ça est drôle. To le baki les peuples d'abord. Les peuples d'abord papa a tiki la biso na yango me fati a réaliser. Donc en tout cas azwa suite ya bien pour na ba mama pour na matadi kibala na suki wa inde ko mobali mbote talisa na bande ko Holanda yo pasi ni yo ki po ba pandi wenzi Bon pasi tangeza nanu ba mama ba kufa po na courant kuna ezaki po na ba bato esine ba sele buzoba mali la za mabete mali la za na po na ko bikisa biso ba peuple congolais aza besoin te que tout kate opana aza besoin de pona ko bikisa biso pona mesure de prudence po kuna na se kuna basinga kura leka kuna so te kuna mona ba salité mali aza besoin matadi baleza la propre yango c'est pour ça aza besoin que ba mama bateka na wenzi awa balunga na balabala pona espace za la bien asa musa kitoko esili mbote papa douleur no janine pona mokolo lelo so talinga bien naza na kanda ko sakante papa ata mutu afuta na ndako na yo quand même préavis ezalaka tuza ba Congolais tuza ba pale mboka na biso bakoko tozoko baluka ba umbu te toyaka ntongo boye depo na biso kuti loko ba panzi biloko batumbi sans ko signaler biso vraiment eza nini étranger l'indien afongoli maison kuna zoteka biso ba Congo tozawa bazobwa toteka pona nini biso mama tosai nini potala bieke mama bazana pasi dawa takufa chikuna bakufi tuwa midemi bale ya pamba tala inapitaka ba mama nda simbi mboka balu kabisa sika toko teka toko telengana boete basa biso place toko vando teka toza na kimia boete to telengana pardon foatia ke biso mawa mama Denise tala image oyo toza ba matia biso loboko to donyoka mana bana ko tika biso te mama na biso tia biso loboko. Merci maman. Mama tete mabani bani kuna. Kana mawane masufi.
Na remercier mingi ndenge na ye nauti a partir ya ndaku na koti a partir ya Matadi Kibala me namoni penza ndenge musale salami penza ba mama oyo bamonaka pasi. D'ailleurs mokonza mboka papa Tshisekedi tie Kasanya oza papa ya bana wa ekolo nyonso ngape naza mwana lokola papa naza Kasanya me nazomona ke eza pasi yo moko papa naga koko naga papa Tshisekedi akufa aloba que c'est la peuple d'abord aloba yango mibeko wana oyebi yango me namoni penza ba mama oyo bateka na bawenzi awa bazo souffrir ngai ezosalanga pasi salinga tonnage mama bazobikela na mbongo oyo ya kobikela mpona kobokola bana. Le peuple d'abord yo papa koko na ngati Tshisekedi atika liloba wana le peuple d'abord mais sikoyo papa tala nanu mboka ndenge ezobeba mboka douleur naza nango ndenge namoni penza na kuti ndenge bamama bazolela banda na se kuna na zwi transport na kiti namoni pasi esalinga na motema papa yo nde mokonzi ya mboka zwa solution mpona bamama oyo bisika oyo bakoki kobikela. Merci papa. Mama na biso omoni ozo réclame bele me yo osali wenze na yo kitoko osombi biloko siko kanda nini esi oyo batie kondungu kio bendenge papa naza na kanda baoyo nyonso bazoteka bandeko na nga mpe na deboyaka lokola bango sikoyo ndenge eza boye tozosunga bana bapapa bisala eza te bamama bakoma kodebrouye balesa bana bale bafuta baminera bala bana babuzo bazotanga na bakampus sikoyo soki boyeke bozokanga il faut bosikiza biloko ya bato boprotege bolukela bango esika mosusu bakende bazopanza babiloko ya bato bazopanza bafufu masango bapanzi. Oui, cher internet, tokomi na suka na bino, ndeka na yebisaka bino, bo s'abonner belema, bo s'abonner massivement. Chaîne oyo ezomemela bino ba reportage ya malonga, hein? Ezaka chaîne moko 5 TV. Esika oyo Ramazani kitoko avandi molobeli na bino na esa bino naza molobeli Afrique mobimba. Voilà magazine yango événement liboso bino mo bozomona ndenge ba mama wenze ba uti kolela, hein? Tisiko ba dépôt yango eza ya kopanzana. Ba mama lelo bateki to ebite. Lelo na kati ya capitale ba mama ba kolamba ndenge nini pe ba papa ba kopesa mbonga wenze ba kokuta ba mapa. Boromona bino moko ba réalité yango ndenge ezoleka na bino kotambola Afrique mobimba. Merci maman Nadia pour pesinga espace ya kosala musala. Hein? Na kotaka ba émission na kotaka ba événement magazine o babi ba komela pema na bandaka na kosuka na bango tikino na suka et voilà tokomi na suka na magazine na bino ya bino na mokolo lelo et na tombeli bongo ba mbote na ngai ebele na Montréal balobi Montréal HB bino mo bauti komona ba reportage ndenge leki somo na lobaki na bino ke awa nde ebandeli pe na suka na yebisi bino nyonso bo s'abonner ebelema massivement na kati ya chaîne ya 5 TV po bolanda ba magazine nyonso ya Ramazani kitoko molobeli et pona kopesa lisusu ba mbote ebele na pesi mama Nadia balobi mutafuta nga kitoko mutasala ke mukia na ngeza na qualité bien pona zolia kitoko et mama Nadia ba mbote ebele sike zo mio na pesi ba mbote nyonso na ba kondi nyonso ya mboka et chef de l'état na pesi mbote na yo sike zo mio mama Denise tala ndenge ba mama basaya kopanzana ba bionde mokonza ba mama hein yonde mokonza ba mama sa yo ma plein lobela biso epa ya tata lobela ba mama epa ya tata et ko sala ba mama kitoko et tokomi na bino na suka ciao je vous love trop. Jésus, tu es le pilier qui soutient ma vie. Précieux Jésus, le pilier qui soutient ma vie. Jésus, tu es